Bonsoir, bonsoir. Na bandeko nyonso oyo bazali kolanda biso lelo. Kombo ya canal na biso Ana ne Congo, eza na Kikongo, qui veut dire ba descendant ya Royaume Congo. Oyo akosepena oyo na koloba, vraiment acha like, j'aime. Oyo pe amoni akoki kotia commentaire, akoki kotia commentaire na ye. Na canal na biso eloko tostenga kaka mafinga ezala te parce que ezali canal moko ezali basé mingi na histoire ya Royaume Congo, histoire ya peuple Congo, passé na bango na oyo niso to esalamaki na bana ya Royaume Congo, ezala ya Congo, Kinshasa, Angola, Congo Brazzaville, Gabon, tina ba oba kenda na Cameroun na Douala. Yango wana tosengaka mingi na ba oyo ba seplaka na programme na biso, ba mikomisa na programme na biso. Chaque fois tochaka video ekozala automatiquement na mire na bango bakoki kotala. Tosalaka ba programme na biso ezalaka na Kikongo, tosalaka yango na Lingala, lelo munyoso ba Lingala, tosalaka yango na français, tosalaka yango na portugais, tosalaka yango na anglais, tosalaka yango na monoko ezali convenable selon likambo oyo tokolobela. Tosalaka pe ba effort, tosalaka ba découverte, ba histoire moko cachée, comme ça to dévaler on peuple, surtout ba histoire moko ezali importante, so ezali ba histoire moko etikala na mitu ya batu, ba histoire moko oyo ke peuple mususu ayebite to raconter yango pona kofongola bongo na biso. Comme ça, quand même, partout aux allées, tu vas avoir histoire, il y a vie na biso, il y a mboka na biso, il y a mikonzi na biso. C'est pour vous dire que tout ça, la rappelle la recherche na biso, avant to ya, ça la programme. Lelo, programme oyo, ça dédié na ndeko na ngai Julio Kapeta. Nako éclairci bino pourquoi na sali programme o na dédié à ndeko na ngai Julio Kapeta, que son âme repose en paix parce que a tika biso. Julio Kapeta azali leki ya président Antoine Tshisekedi na ba oyo baza na Angleterre bayebi. Ndeko wana azongaki Kisasa tangu ndeko na ya komi mokonzi. Ezaka ma parenthèse na sali tiliwa ekokuta ekuna kaka na makambo ya politique. Mais sincèrement, oyo ngana ngina lobela mingi na likambo oyo salami lelo. Bandeko, pourquoi na sali parenthèse wana, mbale bele tozalaki ko solola na ndeko tango akina bomoi, ndeko Julio Kapeta. Lokola zaki ndeko na ye oyo azoki bokonzi, ngai pe na mwa connaissance oyo ya politique na zana yango, makambo mingi ba pensé mingi na yeko pesa. Mendeko azalaki ko sepela nango te parce que yepe azalaki na vision moko boye oyo ye ya libota ya politique bongo bazalaki nango, azalaki ko lobelanga mingi. Il fit un moment makambo nazalaki ko loba azalaki ko sepela nango soute. Mais yepe ayebaki nga na ndenge na ye. Donc ayebaki ngai mais na ndenge na ye. Na tato vandaki ayebaki ngai. Ngai pe nayebaki ye. Respect na biso zaki mutuel, nazaki na respect na nga envers ye, ndenge nazako linga ye. Comme ye pe azaki na respect envers moi, na ba appréciation na ye, azaki na nga envers moi. Bandeko, aza un frère oyo na gardaka ye à cœur. Vraiment. Soki na vandi na sala programme oyo, ezali toujours na titre ya reconnaissance envers ye. Oyo ke lelo moyena futa ye ezate parce que na bomoi azali susute. Me bandeko na zongi na makambo mususu oyo azalaki koloba. Oyo nazalaki komona yango te parce que nazalaki komona ba capacité wana te na ba makambo wana zako loba ngai pongai na appuyer ba pensée na ye, to ba pensée oyo ezaki ya IDPS.
komi pe omona ba penser yango batu mingi balobaka omona ba disons ba combattant ba bundaka ba expliquera tina ba bundaka mais batu mingi ba comprendre te pourquoi ba combattant ba bundaka mais tout le monde a pe batu musu aza ne combattant te mais aza ko déclarer que na Congo ça ne marche pas mais aza combattant te donc en tant que peuple congolais azomona makambo ezo marché te donc wana ezali normal que batu ba déclarer comme peut batu mususu bazaki na bango na vision politique te quelle que soit la souffrance mais ce qui est colona ezala bokonzi pona ye azo supporter na ye kombe ekolo na ye quel que soit aliaka na ye te souffrance ezali mais pour lui ekolo na ye nde ezala bokonzi donc il faut supporter yango donc eza un peu difficile à expliquer mais tomonaka yango na bato ndeko na ngai nakopesa mwa opinion na ngai ezali na défendaka peuple et na défendaka mabele ndenge na défendaka mabele na ngai na peuple na ngai réellement naponaka ekolo te parce que ngai naza patriote alors na patriotisme na ngai natiaka mabele na ngai liboso peuple na ngai liboso natiaka te tribu na nga natiaka te balokumu moko boye inutile nasalaka yango mingi te yango na bandeko na ngai etindi nga lelo naloba likambo oyo parce que nazalaki na kokroire mingi na Félix Tshisekedi Antoine te nazalaki kokroire na politique na bango te parce que nazalaki kotala oyo ezalaki kosalema bandeko na ngai nakozala sincère envers vous que ngai soki nazalaka esika ya Antoine Tshisekedi Félix ntango azwaki bokonzi nangi nasala catastrophe parce que motema na ngai elengeki ekoka te na nyonso tu oyo namoni ndenge peuple congolais eza kokufa bamisere ekotaki na Congo ye azwaki bokonzi nanga nga sincèrement nangi naboma epuis banga boma nga donc ntango nazwa bokonzi sikoka keno nazwa mwa armement nye monana nalingaki naboma mpona kovange kaka peuple nanga na mabele epuis balingi baboma ngai donc tant oyo Tshisekedi asali ngai nasala na ngai yango te donc naza motema wana epuis yango ngai nazali naza désolé naloba yango mais lelo oyo nangi napesa coup de chapeau na Félix Antoine Tshilombo vraiment na patience na yo Félix Antoine Tshilombo losako na ngai yango oyo vraiment félicitations na patience ozalaki na yango et mokolo ya lelo obimisa Edi Kapen omoni nga nayokaki deja nalandaki ndenge ezalaki nazalaki toujours kondima te parce que tangu yo ozwaki bokonzi Félix Antoine Tshisekedi président ya Congo tangu ozwaki bokonzi nakanisaki ke ozwaki bokonzi mpenza na maboko na yo donc je croyais que automatiquement tango bandi kobimisa bato mosusu ba Frank Diongo ba Dio Mindongala tout ce monde là olingaki obimisa pe Edi Kapen mais tango ne komona kino Edi Kapen abimaki te j'avais vite compris que ozalaki na bokonzi te nazali kotala ba massacre ba liwa ya Congo ti na kati ya famille na yo ti liwa ya Julio naki tellement blessé donc namonaki te ndenge nini peuple congolais akoki ko s'en sortir na likambo oyo parce que ekomaki na niveau moko naza kokoka yango suku te nazomona te mais sortir kozala wapi mais lelo oyo kobima ya Edi Kapen bandeko nakobombela bino te sikoyo
sikoyo nde na ndimi ke na Congo etumba ebandi parce que Edi Kapen azana mingi ya kopesa na bitumba oyo. Mais peuple congolais, s'il vous plaît, erreur et salemate. Boyebi que Edi Kapen azali ennemi ya batu oyo bagardaki pendant 20 ans. Azali ennemi ya batu oyo bayaki po ba détruire le Congo. Bandeko awa nazo parler sur le comportement du peuple congolais. Nazo parler eloko oyo zanga kabino kati na bino. Oye tali ko bundela mboka, oye tali ko simba manduki, oye tali ko boma, naza la claire envers bino. Parce que na monaka bo préféré ozana motema mabe, donc motema mabe zeli individuel kati na yo. Oleza na motema ya bo moto, oya monaka, oya desidaka sele bo moto. Parce que batu so bo bomaka na Congo bomie, ozo boma ete atake muto so mona ozo décider pour atake amour à peuple, ozo bomé pour motema mabe kati na yo. Ale yo venger na motema mabe. Mais ba bomaka muto silo mosala. Donc au talier au monique non, celui-ci c'est un frère, mais il a trahi le pays. Donc azali muto toko pardon. Donc bomé motema mabe te, mais ozo bomé mais comment qui ezali mwana ya mboka au trahir le peuple. Donc bomie na niveau wana. Bon été parce que hier a trahi ça qui n'a été mais a truc beaucoup comme goyiba yo monika hier a truc que yo sana jalousie na parce que hier a trahi ça qui n'a été mais truc que ozo comme li ambongo ali yo monika no ya bongi ali il faut bomaye on est comme tema mabe. Je ne parle pas de ça mais non parce que non na moral vraiment ya bon moto ou azali patriote ngaka mboka na ye amoni que non mboka marché qui était parce que mutu moko boya yaki azali mauvais allez amoni que non akoko trahi batu bakufa bandeko parce que Bolim Sangai, mais moi je pense que tout va être comme il faut qu'on a bango, n'a désolé donc tous ces mondes là qui ont trahi le Congo, si tous ceux qui basent à Paya, on a monité pour que beaucoup ça bango. Oui, nous avons parlé, ça c'est mon opinion là. Ceux qui peuvent être congolais à tracer Gimboka pour aller à Naye Moupaya, à Bomanaye peuple congolais. Hier à congolais. Mais en 10 000 ans, pas bon manaye. On a évité bateau la suite pour Olim, ça va monter. Mais bande konangai sortir Edi Kapen. Na évité ni les a cachés. Mais ce qui Tshisekedi na effort na personnel. À ça qu'on récupérer ma poste ndambo a signé batouana et le effort na ye qui a bimisi Kapen parce que yé a eu beau conduire le peuple congolais qui en a besoin. Parce que le peuple congolais a un souci que Félix Antoine Tshisekedi a comme un contrôle du pays. Donc, veut dire, a un pouvoir du Congo. Il y a qu'on nomme Moutou, il y a qu'on décider, il y a qu'on longola, il y a qu'on emprisonner. Ce qui est pouvoir en Yango, président Félix Antoine Tshisekedi a combiné Yango. Et Yango est sali que lelo et dit qu'à peine abima. En tout cas, président Tshisekedi na pesi lo sako na ngai bibale yango yo parce que bande ko na ngai na kosa binote bitumba ya Congo et bandi. Maintenant je vois le peuple congolais c'est soulevé maintenant ba chama boko bo pesa Edi Kapen chance ba oyo tu azaki na bango na boloko o bazali ba militaire ya solo o ba yebi secret ya baninga mususu wana bo zongisa bango teni na nzoto. Bo pesa bango priorité basimba manduki ba kota bazwa moto nyonso oyo bayebaki pardon ezala te bandeko na ngai eza vengeance te mais eza seulement loi bako appliquer donc loi oyo ezali ke loi oyo ezosenga ke bato batrahisaki ke no monguna moko oza no moto ya mboka te mais oye na mboka na biso ozoboma. Pour ngai sozo nous tamboka na ngati bomi na mboka na ko boma yo ata obimisi ba 24 langue yo ngana lobaka ata okena langue tata na ngai ya mama na nga mais sozo no mopa na mboka na nga
ozobomaka parce que yo oza danger bakokunda yo na te kosamisa yo te. Alors peuple congolais bopesa Edi Kapene chance wana ba oyo tu bakotaki ne boloko oyo bayebi secret wana. Peuple congolais, c'est le moment frontière bokanga yango. Et qu'on a la regret ceux qui battent wana oyo ba bomi peuple congolais ba bimi na bango lisusu ba kimi na bango. Et qu'on a la passe. Nazoti na malfaisance te mais bandeko ngai pardon na kolo ya nango te bolimisa ngai message na ngai pardon ndenge na comprendre pardon na yoka go pardon soki nini ki libère soki nini alors ngai na monaka pardon libéraka te pona nga pardon c'est un terme ou un mot qui n'existe pas pona nga parce que na understanding na nga pardon ezali oyo esalamaki tozongisa yango tobongisa yango. Alors mokili na mokili bakozongisa yango te mokili bakozongisa yango nsima te donc ce qui n'existe pas. Alors soki bakozongisa yango nsima te namoni tokokorige yango koma parce que kokorige eloko ezalaka kozongisa yango na nani normal original na position originale ezalaki ke lokolo elongwaki bozwi lokolo yango bozongisi yango akomaki lokolo moko aponi makolo mibale ezongisi akomi kotambola. Allez, pardon, bon, en tout cas, pardon. Alors, bon, comme le rôle normal, comme les autres, la vie continue, c'est pardon. C'est ça pardonnable. Mais ce que ça n'a pas non, to kataki le colo on tire la ka bon, on tire la mort parce que nous sommes mais nous disons pardon. Donc yo oublié au basala ki yo. Alors on a beaucoup longo bo tire na mokili mususu. Mais colonel Edi Kapene aux armes militaires ya solo au vandi 20 ans na boloko et il est l'homme mokolo yango ekoki. Mon colonel ozalaki mwana mboka opesaki molimo mpona mboka. Vraiment mon colonel losako na yo yango oyo lokolo yo bimi mosala ebanda. Mon colonel mboka mabeli batekaka yango te. So bako dame yo ba dame yo ba sentir yango ya yo yango losako mon colonel mabele babundelaka yango. On dit que ça a 20 ans pour la école, pour le peuple na yo. Tango ça l'a quitté. T'as la ligne c'est le peuple na yo. T'as la musée la sala qui le golo bobimi bo sangana na bomoko. Oye c'est que d'ailleurs quitté. Tché maboko yebisa ye. Sunga ye yebisa ye wa yeba quitté. Mon colonel il y a un peuple congolais ou salamaki. Il y a un peuple congolais mobimba ou salamaki ba yeba yango. Comme ça peuple congolais a tellement ayeba nini ya ko sala. Parce que Kabila le père était un vrai congolais. Oyo ya salaki ayaki pona un changement na mboka pona bien à peuple. Aujourd'hui le peuple congolais souffre pour landaka yango. Yo moko na ba oyo bimi ezali suffisante. Mais ceux qui yo telemi ont raconté la vraie histoire du peuple congolais. Peuple congolais a yebiango. Mon colonel, je vous assure. Président Félix Tshisekedi, je vous assure. Peuple congolais, ba on bako telema. Et ça ba lio ba vandaki ba kina nzala. Ba boaki ni ba on bloko lia. Ba ngonyo so bako telema pa bako zala. Po ba lia biloko wana. Ce qui sont là raconté on a peuple congolais a telemi histoire oyo ya Rwanda oyo ya nini et ko silamba na moko ezala soute parce que nous avons imaginé peuple congolais parce que ba lion oyo ba kufaki nzala ba boaki ba bloko les ko fuko ba wela yango et bloko les ba binemi bango ba kolanda
vraiment mon colonel ezali lisolo ya mboka likambo ya mabele mawa ezala te mabele babundelaka yango bolimbisaka naloba yango ndeko na ngai Jules Okapeta partout yo ozali nazali ko croire te mais lelo nakomi ko croire na yango namoni ke Edi Kapen aza congolais oyo akobundela mboka parce que esprit wana aza na yango daye Edi Kapen azala pe na Angola selo ba information nazwi donc esprit wana ye aza na yango bomoni ke na boloko a trahir te a résister na baninga mosusu 20 ans abimi pe abandela 0 baninga oyo Edi Kapen na yebi biso toyebi yango te bato mosusu batambolaka wana bokomona bango bazolimwa bomonaka bo moto alime amona nsundile moto na kimi alors soki bino bokopesa bango chance bato na bakima ekozala pasi bandeko botala ndenge peuple akufi botala nzala eza na Congo lelo botala souffrance eza na Congo bandeko le pardon n'existe pas bolimbisanga na tindi mabe na peuple congolais te mais nazopesaka opinion na nga opinion fozala claire ndenge na yebeli yango donc le pardon n'existe pas bandeko mundele ayaka kobunda te apisaka biso kaka minduki tobongo na biso mais bandeko na ngai soki lelo bosangani bino surtout bozongisi mabe kasi mokolo mundele akoya mabe yango bosi bosisi yango mundele mabe yango ezala susu te bosisi yango ezala susu te mabe yango bosisi yango ezala susu te bandeko na ngai elobeli na ngai namei kotripote yango parce que nazoloba lingala mais en réalité nazoba en parabole alors natindi te nalobi mabe te mais nalobi mwa ebele namei kotripote yango parce que nangeki ezala bongo nalingaki moto na moto asala matoi oyo kaka ndenge mosusu oyo yokaka te na munoko me oyo yokaka oyo ebimi elobi nini nalingi nde bango nde bayoka ngai na oyo nalobi ngai nawelaka mboka na nga ntango nawelaka mboka na ngai bato bafingaka bakritikaka nga me bayebi te nawelaka mboka na nga donc ntango nazowela mboka na ngai nawelaka kaka intere ya mabele na ngai ya peuple na ngai nawelaka te intere bakamarade soki nini te ozali camarade osali mabe na mboka na ngai fona boma yo parce que soki nabomi yo te donc nga na bimiso parce que yeba na koseka nga atala moninga na mboka ne na sali boye na boyi bango to yeko ta tigile nga donc frère c'est que no master na pe na nga BBC hein bon donc il master kufi siko parce que BBC donc olinga ino nga te yango no ba de nga sali boye fona le gayo c'est simple mais donc nani wana bandeko likambo mususu na ngana compléter natalaka lere moko bokechu azofinga mec d'ici bazofinga bakomando banani bakomandambo lere moko nalandaka okomona bato mosusu baza kosilika mpo baningana baza kofinga mais bandeko vous devez comprendre que non oyo bafingaka sont des Congolais bafingaka te parce que ameli masanga abana kofinga moninga te ezali amour ya patrie amour ya peuple donc façon na bango ya kobundela ezalaka bongo bandeko je me souviens 3 ans passés na kini États-Unis nanandaki bokechu azofinga papa ne mwanda tsemi na sepelaki te nasalaki video napeseki yo keba nongosusu nga soki na mini mabesi na kopapolo na nzela video yango ezali nasalaki video soki mpe nali nakoretrouva na kobimisa ngo susu natinaki message moko mabenga yo keba oza mayele te mokolo mosusu namoni azofinga papa Tshisekedi mais mokolo mosusu namonaki ye azokumisa papa Tshisekedi
natalaki na bia ndeko oyo aza congolais donc alingaka bien ya congolais donc likambo wana soki amoni yango eza mabe eza na intérêt congolais te ba intérêt mabele te yasili kaka parce qu'il est congolais donc yango pe namonaki na mec d'ici bino boza ko se baser na mayele na bango te bo se baser na amour na bango ya patrie parce que yango envers le Congo donc on a compris que mec d'ici azana mayele te azana mayele la classe les chanteurs aussi qui ça tu premier azali na mayele te mais bazali na amour ya pays donc bango souci na bango kaka bien ya peuple congolais kaka bien ya Congo donc soki mabe moko eza ko nyoko la peuple congolais et ça la bango passe alors lokolo bazana ndenga ko bundira te mona tuso ko finga donc bazali emporté na colère wana mais ba finga kate po ba minimiser président Tshisekedi to ba minimiser papa oya kufa to ba minimiser ba ministre mususu te donc bazalaki ko comprendre que non ministre wana sana est corrompu azane ko lia azane ko trahir peuple ce que bango bazosanga force ya ko atteindre ministre wana je vous assure batu mususu o ba finga so ba na possibilité pe o minduki ba kende ba bon watu wana bele so ba bon bango. Mais le peuple congolais bo senta que par exemple muto aye abomi ministre na bonga zongi abi ngam na bombier parce que azi ba mbongo sala boy azane traître bandeko o ezalika ko opinion na pesi ndenge na zali ko comprendre bango donc na comment que na niveau de comprendre que non tout ce monde là basa bango batu moko te que basa éduqué mais parce que nous avons un amour à patrie. Pour eux, c'était le peuple congolais. Pour eux, c'était le Congo. Pour eux, c'était la vie sociale congolaise. Donc, c'était ça pour eux. Il y a un moment où les gens ont le pays, le président a fait un mais je vous assure que le Congo capé na bimi, ceux qui Congo va s'organiser. Que Penza, président Tshisekedi, a dit que Salamoussa n'a donc, hein, a dit que donc kolakisa que le Congo nous appartient que nous avons un pouvoir sigoyo donc yo ça la boye faut qu'on récupère yo vous allez voir que batouana ba combattre bazali ko finga d'un moment l'autre parce que les premiers oyo ba ko kumisa batouana ko leka ko bino parce que pour ça na bango ils allaient satisfait amour na bango passe na bango comme apaisé donc gloire, joie à pays, amour wana et ko bima ko se manifester. Et batouana ba ko bossa na non, ils avaient insulté, ils avaient dit ça. Parce que ils faisaient ça sous la colère pour l'amour à patrie. Et peuple congolais, vous devez comprendre que ces gens-là sont des Congolais. Parce que ba obaki na mboka parce que bango bazali ko bunda parce que bango bazali ko kufa mais ba opi bakina libana bazali ko bunda pe parce que soki afingi kuna tomboki soka ye o azana bokonza kozoya ko boma ye parce que azali congolais te bango bazalaki kuna oyo bazalaki ko yoka et pas ya mindele parce que mindele toujours bafongola biso que non mais permis atela kuna ezosala mobisala mona ye a lobby yango parce que ba information na bino bozwaka yango te. C'est grâce à eux, grâce à la diaspora, bah information monsieur zayiko bima, ils ont comme la bino. Bandeko, ngai pe na joie énorme, na sortie Edi Kapel, na joie énorme, na acte oyo président Félix Antoine Tshilombo Otuko Sala, et je comprends que le colonel Edi Kapel a côté sa peuple congolais. Nayebi ke mokolo ya ko loba ko pesa message na peuple congolais. Ah. Nayebi ke peuple congolais a ko telema. Et le Congo va changer. Bandeko, yangwana na efsake bino ke na juillet ekozala 100 ans.
ya mort depuis mort ya papa Simon Kimbangu. Na Kulumbimbi na yala ku nzete ekoya kikuna nzete wana soki ekwesi etape ezalaka message ya bamakambo oyo ya mabe kosalema baevenema oyo ekoya baevenema yango sikoyo tokomo comprendre yango ke Congo baliwa eye ebele makambo ya mabe koti ebele na Congo pandemi na Angola makambo ya mabe esalami kuna na Congo Brazza makambo ya mabe ezosalema kuna peuple congolais bazoboma bango na Angola bayibi bambongo nyonso tu bakena yango na Congo bazoboma ba congolais et pandémie eye ezoboma biso ba difficulté ya mingi et d'un coup Tshisekedi abimisi kapene makambo ekomi ko changer bandeko bien que pandémie oyo mais maintenant je vois cette lumière ya Royaume Congo ya mama Kipamvita et les changements ekosalema peuple congolais beau protéger Félix Tshisekedi et beau protéger Colonel Kapene. Peuple et se soulever maintenant parce que vous avez la force maintenant. Je vous assure que non, Angola Kokota et na moni que message ya Kulumbimbi c'était le Royaume Congo et lingi sikoyo etelema. Peuple congolais message na ngena mpona bino yangoyo bochama boko na Félix Tshilombo parce que pouvoir sikoyo abandi ko simba yango et boza la sima na ye bo pesa ye pouvoir wana bo appuyer ye et boza la sima ya Edi Kapene na nyoso tu o ye ayebi afongola yango bandeko na ngai manduki esimbama bandeko na ngai soki manduki esimbami mawa ezala te bandeko mawa ezala te e esalema soki mokili kobaluka ebaluka bandeko mon conseil yango wana et peuple congolais tango ekoki botelema. Merci président Tshilombo, merci colonel Edi Kapene bandeko force. Ciao ciao.